Mbote ba mama, mbote ba lingami, ba nana Yesu. Merci mingi lokola boyamba kangai na banda kuna bino. Merci mingi lokola boyamba Yesu pe. Zamba bikisa biso, asalisa biso, mawalaye na kati na biso, po ete toza bana na ye. Toko bonde la, po topesa momoyo na maboko wa Yesu. O nzambe, mokonzi na lola, nzambe bikamwa, nzambe uya longa, alonga satana, nzambe uya sala nyoso, na maboko na ye, na lokumu na ye, na loboko na ye ya nguya. Nzambe oyo asali mai, nzambe oyo asali mungwa, nzambe oyo asali mafuta, oyo asali biloko nyoso, oyo apesi biso bokonzi na biloko wana nyoso tu. Oyo alobi oyo nyoso tokoloba na munoko na biso, ekosala mandenge biso tolingi. Zwa lukumu. Zwa lukumu nzambe na bikama. Zwa lukumu ozali nzambe. Merci na nyoso papa oyo. Osala osala kapu kontinua kusala. Na minito nzambe naza koloba na peuple na yo oyo kufaki na kurusu pona bango. Nzambe na hibi kozaliawa. Na hibi kuluboko neza mukusete pona kubikisa. Bao nyoso baza maladi papa. Bao nyoso baza na bopito. Bao nyoso baza na ba problem andenge na ndenge nzambe soliseza yo. Nzambe ndenge na kuvanda wa na vandi na kombo ya mutu te ya Pierre te ya Paul te na vandi awa na kombo na o Yesu kombo ezali kolwa kombo nyoso o mingongo nyoso etato la kami mabolongo nyoso fukamaka Yesu Kristo Masia awa nazali awa na ye na kombo na yo Jésus le ressuscité. Jésus le ressuscité. Merci pour présence na yo ezaliawa présence na yo ezana biso ezana mokimo mba mikolo nyoso. Merci pour na bolingo no sukate. Merci pour na ngoluno na kombo na Yesu. Amen. Bande kona ngai na émission ya liboso na salaki na lobaki na expliquerai bino mwa moke Yesu Kristo ya mibale na lobaki na bino bo nyoso bandimeli Yesu Kristo bazubo moya siko pe bazana nguya bazana puissance na ma, ya makasi o nyoso bakoloba eko salama nalobaki mai na presente ke bino mai nalobaki mai ezana puissance munene ya kosakana te po mai za yemoso yemoko Yesu yemoko Yesu donc nalobaki ba oyo ba mba ba ndimla Yesu bazana autorité bazana puissance munene na nyoso oyo nzambe akela. Baza na puissance na nyoso. Na yibisa ibino na lobi, ngai nzambe abengi nga alobi na ngai. Ukosala nyoso na kombo na nga. Me sini ba symbole na kupesa yo oye ba miracle eko salama na ba oye ba ndimi. Miracle salama ka na ba oye ba ndimi la Yesu. Oye ba ndimi ke nzambe azana bo moyi. Biloko nyoso e salama na mkileza ya ye. Apesi nga mai, na explique bino mai, alobi mai eza na puissance ko sakanate. Mai eza ngai moko, Yesu Kristo Masia. Oya ko ndimela mai, mai eza na matoi. Alobi biloko nyoso tu o nga na sana mokili eza na matoi eyo kaka. Bande ko so eza na matoi te, dango to benga na Satan. Satan kende kende ni, po ayo kaka, soko ayo kaka te, ako kende te. Soko lobi au nom de Jésus, te chasse Satan, démon, oui. Esprit mal a kenda rapo na nini ayokaka. Do biloko nyoso nzamba sala ayokaka. Po ye moko ayebi biloko nyoso ya sali. Soki alobi na yoke, sala bo ayebi. Ndenge na vandiawa, mutu na mutu azan apel na ye. Nga apel na nga apesi nga alobi liloba. Alobi kombo na ye. Puissance amolimo santo. Alobi lisumute. Na tambola na ko obeyesansa liloba na ye. Alobi na kosala miracle na mai akosala ngaite akosala asasala miracle bato msuba ko lobake o tozana bezo ya mai wana tozana bezo ya mungu tozana bezo ya mafuta te liloba ekoki oui liloba ekoki liloba ekoki penza liloba ngom te deliver ya ngom te sala nyoso mais eza symbole biloko oyo eza symbole. Tangu Yesu azwaki mwanzo mobali wazai kumona te wazaki avekle. Yesu azwaki ni azwi babele. Abwaki soyo na kati. Afini atie mutu wana wazaki kumona te amona ki. Batu babi ooo. Oh, Mwishu walubaki ooo. Oh, Mwishu sali tendenga sali. Mezali point de contact. Pwe eklate glora nzambe.
Naman, Naman. Oyo azaki na lepra ke no tala musali ya nzambe. Ayebisa ki kende ko sukula na na Jordan 3 fois, dinda 3 fois. Ye général mune babina dinda 3 fois. A dinda ki puissance nzambe et s'éclater que gloire nzambe se manifeste ki. Donc oyo eza symbole. Oyo akondima ko salango ameka asala. Kondima la Yesu oyo eza ba symbole, ba signe. Ba signe. Ba point de contact ou ba benga point de contact pour éclater point de contact que vous allez le banzambe point de contact et croza la parole de Dieu et croza et ça ba ndenge belé donc point de contact yango na bibi o yangai ba pesinga ba benga mai mutu nyuso ayebi pouvoir a mai na yebsa bino na mission na salaki lelo na yeli bino mungu na pesa bino verset biblique ya mai bozo yeba soki bozo landanga na bino bibo landanga malamu na pesa bino ba verset biblique ya mai na pesa bino 1 Corinthiens 10 verset 3 4 et 5 na pesa bino Exode 17 6 na pesa ba verset ze belé ya mai na pesa bino ngo na yebiti so bono taki lelo na ye na mungwa. Mungwa ezali symbole monene ya Bible. Tokotanga na Levitique 2 3 2 Levitique 2 chapitre 2 verset 13. Levitique est un Ancien Testament. Levitique 2 13. Voilà. Lévitique 2, 13. Et le jour, il y a un peu de senga batu y a un peu de offrande na tango ya l'Ancien Testament. Il y a une offrande dans l'Ancien Testament. Alors, tu mettras du sel sur toutes tes offrandes. Tu ne laisserais pas ton offrande manquer du sel. C'est le signe de l'alliance de ton Dieu sur toutes tes offrandes. Tu mettras du sel. Awa mungu ezalaki ezali signe ya alliance onzamba sali na peuple na ye. Bazali kopesa offrande pa ya nzambe na tango na Ancien Testament. Bazali kopesa pote Bible ezali Ancien Testament ezali Nouveau Testament ezali loba nzambe. Ancien Testament ezali ombre ya Nouveau Testament. Préparation et à Nouveau Testament. Donc, tu as boire à Nouveau Testament. Pour le bakaka, tu as dans le Nouveau Testament. Tu as boire à Ancien Testament. Ancien Testament, ils allaient le banzambe. Nouveau Testament, Bible entière, ils allaient le banzambe. Nzamba lobi awa, mungwa, ils allaient alliance au yo asali na peuple naye. Donc, mungwa est représenté dans Lévitique, alliance, on zamba sali na biso. Alliance, on a les lois, ils a yesu. Donc, tant que sous Matthieu 5, 13, nzamba lobi, na Matthieu 5, 13, et lobi n'a biso que vous êtes le sel de la terre. Nous sommes tozali mungwa ya mokili. Mungwa soke perd de saveur nango, biloko soko zoko lambango zana mungwa te, et perd de saveur nango, ogoli ango, dengeni so zana mungwa te. Donc, biso toza sel la terre, toza li lumière. Et niko le batoza lumière ya mokili. Donc, lumière wana soke père, mwinda et koufi, lumière et kopela soussouté. Donc, na Matthieu 5, 13, nzamba lozoba biso, Bible bina biso ke, biso toza li sel ya terre. Totangango, po na lingite, na loba makambo oyo, na sali kambo oyo komami na Bible te. Po biloko nyo soyo, eze komami na Bible. Matthieu 5. Vous êtes le sel de la terre, mais si le sel perd sa saveur, avec quoi la lui rendra-t-on ? Il ne sert plus qu'à être jeté dehors et foulé aux pieds par les hommes. Tokotang après 14. Vous êtes la lumière du monde. Une ville située sur une montagne ne peut être cachée. Et on n'allume pas une lampe pour le mettre sous le boisseau. Mais en
le met sur le chandelier et elle éclaire tous ceux qui sont dans la maison. Que votre lumière luise afin, ainsi que devant les hommes, afin qu'ils voient vos bonnes œuvres et qu'ils glorifient votre Père qui est dans le ciel. Moua, ezali alliance au Nzamba Salinabiso, ezali assaisonnement, totambola, ezali sinipe, assaisonnement, toza nabolingo, kotambola nabolingo, nabandeko, pote, toza li lumière, tozali mungwa, il faut toi assaisonner ba parole na biso to so to tambola ndenge na ko tambola na baninga koza na bolingo ko loba na bolingo ko assaisonner ma loba na biso pote e blessé baninga te ezape signe mungwa ezali signe ya bolingo alliance signe ya bolingo donc mungwa ezali symbole ya purification et purifiaka. Et purifier ka nyoso mungwa et conserver bilou kwa kulia bilou ko soko lingo polate na tango kala tango bazangi na frigo te bazai ko tia mungwa po e conserver ba aliment mungwa eza element moko symbole moko munene mungwa na tango kala bazao pesa bato bazai ko bale eza ki lokwa benediction mungwa eza element moko efficace contre ba œuvre satanique ça ezali et purifier que longolaka biloko nyoso mabé mungwa oyo yango yo naza ko laksa bino eza gros sel il faut ezala gros sel la laksa ki bino na pesi bino verset biblique na lingi ko kende ko zo ba verset belé belé te po ba verset ezé belé belé ezo lo ba na mungwa na kati ya bible mais na zuka deux versets wana po to continuer po na Internet est toujours en attente, mais tu vas passer à Bissau. Le quoi, au Yanga, ils auront 29 minutes. Donc, à 29 minutes, on a. Il faut na loba, bang, sonte et au katana. Donc, les loyo na lobeli mungwa. Bande konara na lobeli qui maï. Les lo mungwa. Attention. Pour na kosa la biloko, il faut qu'on dise maliboso Yesu. Qu'on dise Yesu le quoi, mon concepteur mobile qui s'en aille. Ko tia elikia na biloko oteza ba symbole, tia elikia na ilio banzambe, tia elikia na Yesu Kristo Masia. Bela kombo na Yesu, belela makila na Yesu, belela liloba na ye, uye purifiaka, pe mulimu santo. Me uye za ba symbole. Ba symbole, uye asala. Mungwa, soko za na problem. Ozo kende, oo kende na tribunal. Ozu mungwa. Otiena wana mayele ba pesinga naza ko pesa bino oya lingi kondima azwa azwi oya monike alingi kondima te bobele ye mengai ba pesinga nazo pesa bino pe na saleli yango batu ba ye na ndako oyo na kena ndako abatu na saleli mungwa na saleli mai na saleli huile d'olive na saleli le banzambe puissance nzambe s'éclaté batu ba zwi ba délivrance na bango Oyo ali boso na salaki akoya ko témoigner wa. Ako témoigner ko témoigner monene na Nzambe. Na lobi na bino te que bo croire kaka na mungwa. Bo croire kaka na mai. Bo croire kaka na l'huile, mais na lobi na bino bo croire na lilo banzambe. Lilo banzambe eza Nzambe moko. Mais Nzambe asala biloko ebele na mokili po na biso. Ngai apesi ngai oyo nga apesi po na miracle. Signe ou le point de contact que déclaré déclaré miracle alobi nanga kombo nanga lilobananga utiliser mungwa pour na batoba zwa ba ben na l'huile oyo na pesa ki mai liboso okamati mungwa yokanga yo mtu za na problème yo mtu olala kana pongi na butute Yo mtu lala pongi na butute. Yo mtu ozana ozana maladi. Yo mtu ozana souffrance. Yo mtu ozana mukandate. Yo mtu obotakate. Yo mtu ozana ba problème ndenge na ndenge. Ndimela liboso Yesu. Ndimela liboso liloba ya Nzambe. Ndima ke Yesu akusana kufa na kuso pona yo. Ndima ke ozana sous maladie te. Ndima le sous ndima ke ozana pauvreté. Ndima ke ozali maladie te, ozana pauvreté, ozana pe maudité mutumoko akoko maudie yote nzamba lui mutumoko akoko maudie yote soko tangi na romains 5:1 bible zoloba paul zoloba il y a point de connaissance pour ceux qui sont en jésus zoa mungwa zoa vera mai sambela zoa mungwa tena kati ya mai
sangi sango soko moni zo mona bien te mela soki o comprendre te benganga benganga soko tata problème nyus benganga yi nga na ko expliquer ndenge nzamba expliquer ngai pona ba pona délivrance o meli mai o kamati ozula la kapongi te na butu ozui mai o tie mungu na kati o sambeli liboso o tie na kati ya mai wana o bwaki mai ya mungu wana ndako na yo partout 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 o bwaki mai ya mungu epa ezali bande konanga nzamba lobi asali mère wana la mère oyo ka pena mère wana mère ekanga ka salite te salite nyo soto ezikota na kati ya mère il faut ebima Nzamba lobi nanga mai wana salaisi sale wana ezana signification nango. Mutu moko ta koza aloba zando kia kota nakata mai wana na mer abima boye. Biluko nyuso mabe, oza naba pota soko koti na mai, soko zana ba buto koti na mai ya mer, mai ya mer isuko liyo mba ya moko bimi wana ba buto eka uki. Donc mai ya mungwa, mai na mungwa ezana puissance ya purification. Et au coco zala aux yeux en repos tient la carte continue au souko lobi au soukoli au soukona sans akolongo la bilo qu'on soit ma bien en soto bah tu me souces pas colobake tu en as besoin en goûter ah liloba est coquille tu boite mais tu zoko pratiquer liloba puisque lobi que liloba et lobi na biso que na levitique que ça signe alliance ya nzambe na biso et lobi que biso tu zali ba celle de la terre et le but que marée humaine oyo ko kabatu balobaka oh la marée humaine esa mer esa mer esa des synonymes ya bato nyoso bato belé na mukili bako konté bangote ozumai yo kanga papa yo kanga mama olala ka pongi na butute pongi oza perturbé ba attaque zoa mungwa sambela oza na bokonzi ndenge oza wana ndeko na ngoza na bokonzi na kati na opoto oyambi Yesu lokwa mokonzi pe mobikisi na yo ofunguli motema Yesu Kristo ayo kota na kati na motema na yo ayo kota na kati na esprit na yo oza na bokonzi kubanga eloko mokote ndoki aza na puissance te devant yo soki oza na Yesu okubanga eloko te ndoki aza na puissance te ozu mungu otie na kati ya mai obwaki na kati ndako no soko zo mona ke bien obwaka okoloba il faut ko loba puissance eza na kati ya maloba okoko sele loko moko te sans oloba il faut oloba il faut oloba naza ko bengana o nyusu to ya tanga mikomba Yesu te naza ko bengana kombo na Yesu Yesu ngana yimbiro ko moko mokonzi pe mobikisa e mobikisa nga loko moko ko kusala ngate e loko moko ko tushe bana ko tushe bana na ngate soko moni likambo bele la loba loba ko banga te loba puissance ezana na maloba bakoko na biso ba comprendre bakoko na biso za iso likambo mona ko loba ko loba ko loba mona likambo na sili soko lobite iko sala mate nzamba sa salinyo son ekrusu pona yo akokita supo ya ko sala pona yote donc e komi problème na yo mto fo telema o telema o zwa o nyo son nzamba pesio o telema o tato la o loba o zwa décision o buya o nyo son za yesu te buya fungula mono ko loba lo kuta eko malade ko yela nga te lokuta pauvreté na nga te lokuta po isa kufa ki pona nga na ndimi nyo so ya sala na boyi pauvreté li kamo msusu ya pauvreté nzambe na oyo eloba mi pe na bible soko semer ko récolter il faut pe sa pozo soko lingi pe pauvreté nzamba lobina spirituellement oza pauvreté mais na miso na bomot naturel soko zo pe sa te ko zo te faut pe sa pozo ko pe sa balobi za ko bombisa il faut kabaka o pe sa soko zo pe sa babola zo pe sa bato zo pe sa na nda kwa nzambe zo pe sa basala nzambe zo pe sa ko zo soko zo ka kage maboko pe ko zo te tabi kage pona nini po za iko pesa uzimu ngabana ukamati obwaki na ndako obwaki ngona ndako uzimu susu osukoli na ngo ukumona iko longola biloko nyoso tu ya mabena kati nzoto nayo boyo kingai soki boyo o comprendre bien te oyé e pa nanga ngai na kolaksa bino ndeni na kosala mafuta l'huile d'olive yangoyo nalobaki mai nalobaki mungwa nalobaki l'huile d'olive huile d'olive tokotanga ngo na Jacques na note nyoso eza signe l'huile d'olive eza signe ya province promesse ya nzambe eza signe ya saint signe onction ya saint esprit l'huile est symbole ya saint esprit l'huile soko za maladie soko za na problème
Tokotanga ngona Jacques 5 13 13. L'huile d'olive. Jacques 5 13 13. Ngai na ponami nzamba benga pona sale la biloko mi sato oyo. Na kosale la liboso lilo banzambe ya mibale ba symbole oyo. Oyo eza ba symbole. Faut pas qu'on croit na ngo croire kaka na lilo ba ya nzambe ke nzambe mutasala biloko yo soki yo lokolo za nzambe nzambe lobi za nzambe soko zui ango simbi ango oti ango pouvoir ekouta na maloba oyo ko bimisa na munoko na yo bande kona ngai Jacques 5 13 quelqu'un parmi vous est-il dans la souffrance qu'il prie? Quelqu'un est-il dans la joie qu'il chante des cantiques? Quelqu'un parmi vous est malade, qu'il appelle les anciens de l'église et que les anciens prient pour lui en l'éloignant d'huile au nom du Seigneur Jésus. Alobi, na katina mi baza ko souffrir, ba prier. Oh baza ne sengo ba yemba ba cantique ya sengo ya Yesu. Ba o na katina bino baza maladi, ba benga ba ancien l'église, ba tiela bango l'huile. Ba prier pa na bango ba tia bango lui le na kombo ya Yesu po ba za la guéri. So boza na ancienne ancien na bino Jésus, benga Jésus. So boza na ancienne, benga Jésus, le bi Jésus nga na ancienne ancien na ngai eza yo. Et Bible continue à Jacques le bi, la foi, la prière de la foi sauverait les malades et le Seigneur le relèvera et s'il a commis des péchés, il lui sera pardonné. Confessez donc vos péchés les uns les autres et priez les uns pour les autres, afin que vous soyez guéris. La prière agissante du juste a une grande efficacité. Donc, nzamba so ba biso, bo ba sana bisengo, ba sana bisengo, ba ko yemba ba nzembo, bo ba na souffrance ba prier, bo ba maladi, ba benga ba ancienne église, ba prier pona bango, ba oindre bango, huile na kombo ya papa ya Jésus Christ. Prière, ya foi et ko sauve ba maladi. Et nzambe akotombola akote le misabango ba péché na bango za pardonné. Avant bo simba mai, avant bo simba mungwa, avant bo simba l'huile, bo confesser na ba péché na bino. Bo confesser. Nzambe na salibu, na salibu, na salibu, na reconnaître ango. Na boyi. Papa na singio pardonné misanga na tiki ango na kozongela susute tika kozongela susute. Parce que soko lingeza na puissance. Il faut péché à la terre. Au repentir, au singe pardon, pas en zambé, au singe pardon, au tiki. Au koko simbango, au tie kondimanayo, et simbi bilokoyo. Mais ceux qui osana katia péché, osana kondimani lobate, n'y osoko sala, et au simbanangote. Donc, ils ont conditionné, na confession à péché, foi, conditionné na foi. Il y a parole, il y a oh, Jésus a sala na croix. Conditionné la confession à péché, conditionné na kotika masumu. Ozu mungwa, otie na kata mai, o meli soko zoko apasa na libumu, sambeli liboso, o lobi ke mai waneza makila Yesu Kristo. O meli ango mungwa oyo eko santifiye biloko nyoso mabe na kata nzoto na yo makila Yesu Kristo. Mafuta oyo pakoli, na nzoto epa yo zoko apasi. Sikoyo, soki obota kate, ozu mafuta, osambeli soki moni ko okoka ko sambela te ubio uyebite ubenge ngai uye osomi mafuta no uye na prier nango to somba ki deja mafuta ebele to zalia to sambeli nango deja ezapona ane o mobimba donc batonyo so bakoya bakotoka ngo na kati ya bakotia na kati ya milangi na bango bake ozana pas na libumu ozu yango opakoli na libumu na yo obota kate mikolo nyoso opakoli na libumu bengana infertilité bengana oyo eza ko peksa obota tia kobota benga bana na yo benga bana na no libumu benga bana na mikolo nyoso pakolaka omona kama kilate zwa mafuta wana pakola pakola na libumu pakola na liboko bana omona makila tia ngona kondima. Il faut qu'on dise à ma casse. Bozala raso boke pa nganga. Ba yebisi mino ke nganga za kuna. Asa asa. Asa la kaba miracle. Aswanyaka. Boko tele maane sengo nyoso. Bondimeli nganga wana. So bo tele mi oke pa nganga. Se kondimeli nganga wana. Akunga wokene kuna nganga senga yo 1000 euro. Ko bimisa 1000 euro. Ako peso le msuka mafuta ya pambo ya keko somba. Me yu uzo kuwa nango po za nganga. Upesi yembongo. Okruwa nango. Usali yango.
mais soko ekomi ya nzambe bozala akana batembe tembe tembe mais biloko nyuso yemo ko mutasali yango yemo to yemo ko mutayebisinga ezate ko ngana inventa yango tozali ko mona ba prêtre bazako utiliser mungwa tozali mona ba prêtre bazako utiliser mai tozali mona batu bawo saba uiliwana mais yemo ko a révéler ngwe panangal ko ngai ndenge tolobaki tozokoma ki na l'huile na pesa ki bino verset Jacques 5:13-13 Exode 30:22 ba verset zébélé nazan attend mingi té moyen apé sabino nyo so wanaté na lobaki na ndé na lobina bino bon to kata e kata na imwa mke pona batterie bon o yaza na problème oyo ndé nga na expliquer à comprendre té à benganga parce que babiloko oyo eza ba symbole mais soko za na foi o saleli yango okomona pe vina yo eko changer o saleli liloba ya nzambe oyo zakaka hein lokola babenga ngo ba symbole ba sexual ba accessoire donc eloko makrese ezali loba nzambe ko ndimela Yesu oyo saleli kurusu mais lokola pesi biso pouvoir na liloko nyo so ya saleli pesi biso pouvoir likolo nango donc oyo nyo so biso to loba na munoko na biso eko salama donc soko zuma yo olobi na munoko e oyo olingi eko salama ozu poza ya nzambe oza nzambe donc nyo soko loba oza roi oza sacrificateur nyo soko loba eko salama ozu mungu oyo otie na kati ya mai oko awa pe to sala ndenge ezali awa to sala ka babin to sala pe to kamati mungu to tie na mai to sambeli to tangi liloba nzambe to sambeli to pesi yo osukoli nango to sala ka ba délivrance awa donc ce qui vraiment ndenge na expliquer to sala onka na mayi na mungwa na l'huile ce qui yo monique o kokite ou bien o yebi o link ko zwa ba renseignement plus o bengi nga na ko expliquer ndenge nini ya ko sala donc yango na zaki yango pona bino pona lobela bino ngai ministère nga na zwe ministère ya prophétie na ya délivrance parce que liloba ya nzambe ezali nzambe liloba ya nzambe obokonzi ya nzambe oyo na biso par la grâce ezali bokonzi ya puissance puissance na bawo bandimeli Yesu donc oyo nyonso akondimela Yesu akoya akomona puissance ya nzambe biso tolingi susu te kaka liloba sans pratique à liloba sikoyo biso toyoki liloba to pratique yango lokola toyoki to pratique yango yo et puis gloire ya nzambe ko s'éclater nzambe ko se manifester nzambe alingaka gloire na ye s'éclater bokonzi na ye emonana puissance na ye emonana donc yango wana lelo yo to lobi na lobi mayi puissance a mayi na pesi bino ba verset so bolingi boko benga nga lisusu mpo naza na temps mingi te moyen apesa ba verset ebele ezate mpo ba verset eza ebele ya l'huile ya bele ya mungwa ebele ya mayi na kati ya bible nakopesa nyonso wana te parce na temps te bapesi nga 25 minute na 25 minute il faut na loba ngo court mposo na lobi nake nango molai eokatana donc eza internet eza soki ezaki na kati église nalingai peza kokamatata 1h30 na expliquer bien mais naza nazosala ngo na internet donc eza na mwa temps moko kaka ya moke mais nakanisi bolandi nga so bolandi so bomoni problème borekomanse lisusu video mpo botala ngo bien nzambe apambola bino botika na Yesu tobondela to remercier nzambe na bolingo na esuka te na mayele ne apesi biso na biloko na yo apesi biso oyo bokonzi na ya ye ezomonana na biloko nyonso ya sala merci tobondela mpo na ye nzambe oza papa merci mpo na biloko nyonso tosala na mokili mpo na biso biloko nyonso oyo osala eza mpo na biso ezali mpo na biso toutilize yango olobi todomine to assujettir tout puissance eza na kati na maloba na yo puissance eza na maloba na biso yo osali nyonso na ekulusu etika sikopara na biso ya kosala tondima merci seigneur na oyo nyonso esalami oyo nyonso bakosala oyo nyonso bakozwa mai oyo nyonso bakozwa mungwa oyo nyonso bakoutilize l'huile nzambe bazala béni bazala guéri ndenge olobi ke toza guéri toza béni toza guéri toza riche pauvreté eza te pauvreté na spirituellement pauvreté eza lisusu te ozomona biso riche spirituellement ozomona biso guéri spirituellement ozomona biso béni de toutes sortes de bénédictions spirituelles dans le lieu céleste ndenge olobi na Ephésiens 1:3 tondimi yango olobi tondima yango tozwa ngo na loboko ya kondima nzambe tondimi totie loboko na biso tozwi ba guérison guérison
nyoso na kombo na Yesu tozu yango papa o nyoso saki maladi Yesu Kristo masia maladi wana esili azu mai atie mungwa ameli azu mai atie mungwa asukoli azu lui apakoli na nzoto maladi wana nyoso esili nyoso wana eza makila na yo mutzambe o Yesu pana ki yango mutekozu pete la bango ezali we ba symbole me makila na muteko pete la bango nyoso po makila wana mutepete la nzambe ba o nyoso bazamba problem olobai nanga olobi nanga problem nyoso ya difficulté na miso na we na miso wa muto za difficulté na mission na difficulté te nzambe bo nyuso ba ndimelio o nyuso ba kosala o yolo bi nzambe difficulté moko za te ba ba témoigner monene nao ndenge mwana no ko ya o ya monaki bo nene nao o ya belaki o tia kendeki na pa maboma o bimisiye nzamba o ya ko témoigner ba mingi ba ko ya pe ba ya ko témoigner kombo nao ba ya ko témoigner monene nao merci nzambe na nyuso merci o za nzambe vraiment o za nzambe papa kaka yo moto mususu te suki na moni ma, ma miracle uzo salama uzo sala na bato papa ah na pesa yo nini merci père pour la nyoso na kumba tata père moi na pele mo santo amen botika malamu sumba la sima.